bonsoir. Babi chaîne ezaka moko babi Aigle World TV nde makambo. Chaîne ezopesa makambo. Quand on a le papier, je veux s'abonner épelé. So mon a dit non, elle met à côté maman, on sait que maman va bien ça, c'est que maman va bien comme ça. Mon vieux, Mike Tonnen, vraiment na carte à Los Angeles, yaya, c'est tout yo so ça va connecter, c'est au sali le trésor qui moi qui va bio zala kayo. Je salue mon boss depuis États-Unis d'Amérique, Balobi, la fille voilà. C'est mon boss, mon PDG, respect belé. Babi chaîne ezaka moko, bo zappé te, bo tuna te, pour na tous ordinateur el meka, to sa nini na chaîne ka moko babi Aigle World TV ne makam. Otuna nganini. Na komi wapi, babi na Aigle World TV ne dinado pesa makam. Na yé vraiment mabe. Quand on a Sabino, naïe vraiment ma bien, pas au côté ma solo en haut. Bon zapete, bon tout Aigle World TV zawana, sauf aux besoin tabaga bien, ba film bien, babi ba émission il y a 100% love. Quand les bolanda wana, et salut, merci. Bonjour, bonsoir, bana Congo Brazza, bana Congo Kinshasa, bana Angola. C'est tout mini bana Luanda bana 100% love na lela bino ya trop bana États-Unis d'Amérique surtout babi base nange zande na Dallas bana Los Angeles bo silikate na lela bino pe ya trop bana Washington bana Miami bana Chicago mon vieux John je te salue zala kayo na bomonika lelo babi plateau eza ya koyinde ibala kitoko bobazwi su wapi babi ba site zebele na Aigle World TV nde makam babi na kata Aigle World TV nde okozwa mibala kitoko boye wo zape te beta noka Aigle World TV omona mibala kitoko boye ba obima mibala vraiment ba pesa makambo balobi azaka moko mon boss na lela yo ya trop ba salutation vraiment yebele babi kama love muto ya ko pesa makambo babi mobala kitoko bo bazwi wapi mobalo nzamba yeba ko kela e en tout cas vraiment nzambi grata wa kela e vraiment kama love azoi vraiment temps en tout cas nzambi vraiment azoi temps azoi pas temps ko classer nzamba yeba ko kela e apese ba kike kitoko apesa émission bien apesa ezolo bien babi mobala ya ko pesa makambo na kati ya YouTube kama love mbote kama love kisala la biso mo bien tellement fandi pena basi mingi tozala pena basi ko ya to tolinga to sala basi pe basala ni basala biso si mais question na ngezaka mo bano ko poser na ko sala kuna sécurité tout dans biso émission ya Ok, merci beaucoup Kamalov. Kamalov, le solo na biso, toujours bétani, le solo etali, moi c'est na mbali. On me gave ko expliquer bani wana mbali. Ndenge ni mbali akoki ko gérer moi c'est na mbeto. Parce que ça mbali belé, akoka ko gérer vraiment moi c'est na mbeto te. Au moment moi si azana soif bo, mbali ko mo créer ba raison mo typique, non chérie, mo redeso bétana makasi. Ah, chérie, j'ai beaucoup travaillé. Chérie, j'ai fait ceci. Chérie, j'ai fait cela. Mais quand on peut vous expliquer, biso vraiment. Il y a solo dynamique qui n'a pas de question. Ils ont des questions, surtout formula. Ils ont des questions, surtout moi si je suis kobote ya musuko zana mwasi ya na problème mais mwasi alingaka penda tendresse ile kama kazi affection ya kozana être pour biso naso nazana mwasi penda pour sentir que kama la bazana mo na mwasi pour na kobima na kosana ba 5 heures du temps ya musuko na kuna na liboso c'est musuko 2 heures du temps pour nazala pour puis mwasi yo kapelengi tulingaka basi te pona o te chabwe salabwe obete pona obeta na solution te kota mwasi azapene loko tobengaka ba rido anda so bateli ngo bien te musu libanda ako regretter en so ndeti ngani na zabu ndinga kabna top ndana za na mwasi mingi
pour bakuna ngai liboso mpona aza na mwasi mpo mwasi akimanga te fona sisa mpena sentiment na ye nyonso oyo alingaka nango na sisa babesoin na ye oyo azalaka nango oyo nyonso kosenga ndeti na na bodi na dynamique mama na chéri mwasi kitoko ye na fai nongo mpo sentir nga fo oyeba ndenge nini effort nanga yango mosu eza ya ba 4 heures du table na tozali na mbeto mpona azwaka kumoko. Merci beaucoup Kamalov, mobala kitoko, mobala pembe. Mais quand on peut expliquer bandeko na yo mibali. Pour exemple mobali musunda zana ayeba même fois même ne ba caressa moi cité. Pour na ye ane na temps wana te. Taka téléphone, WhatsApp, Twitter, Facebook. So yo komi era coucher na moi si par exemple makolo ya ko tsali kata na kati basi bani esili. Mais quand on peut expliquer baninga na yo mibali ba papa na yo ba grand frère na yo ba petit frère na yo ndenge nini okoki kobanda kozala na mwasi na mbeto kobanda caresse ti bokoma na mama ya kosiba. Mwasi ndazala na so afai na mobali esingaka caresse fo elekebe nakobanda kosise mwasi obanda kosise mwasi na libele na moto ya libele na baninga moto ya libele nakokota na sa makolo na ye nakobanda kosise eloko babengaka lideso mwasi azala nango eza babilengi moko boye ezalaka bamorso kote mwasi aza nango eza na baparti mosusu akozwa mwasi soki oyebi yango te mwasi wana otala olokwa kizengi avant mwasi mpena fo kobanda rapport sexuel fo ayokana osentiment fo avexe asentir ke nabimisi énergie moko boye na kati ya corps nanga avant yo mata likolo ya mwasi ndeti nga likolo ya mwasi bifuna système mwasi funa bana mibele na banina sama kola mwasi funa mona caresse eleki to na mona vexe na pangosi na mati likolo na ye wana mpona eza bina loisir nanga na 3 heures du temps likolo mpona kita botomelaka bakisi te yani natire nde nzambe asala biso bino mpe bokomokosa mpe bongo ya bino mibali mpe surtout bino bagene na lelo bokomokosa omona mati likolo omona mobali ya bato boye omona obeta 3 heures du temps 2 heures du temps lokwa dernièrement émission mona lekaka na yambaka jojo basheri onga nabeta 2 heures du temps bokoma pokosa bato omona omeli kitamata mokomboro mopeshipeshi lokwa boro baobenga lelo panza mama dynamique nalingi nayebiso biso bina mibali nde toza boye so oza mobali te eza bina mpasi mawa mobali fo ozala bina naturel nde nzambe abota nayebi te bakisi bato misu baokemela nayebi te me ngai bina naza boye nazami naturel so naa likolo ya mwasi fo nabeta bina 3 heures du temps eza ya kisi te miso eza spectacle oyo kolakisa na bemission journée mosusu tokofanda bomoni mpo bamoni mpe mwa spectacle moko ata ya moke ate mo eloko moko ya moke tosali esala ata mwa be talaka biso bamibala bo soki tokoka te eza makasi tokoka yango mpe tokoka yango chaque jour mpo tozalaka na basi toyebi nde tomemaka basi bapapa bamama bavrai chéri bavrai tanti batanti na bien batanti na poi boyoki nde Kamalov ndenge oto explike ye vraimen ndanga azana azwane pa tan okarese mwasi akarese mwasi après ntango omata likolo abetaka 3 heures de temps atanti okoka okobeta 3 coups surtout bino vraiment bapapa bobetaka coup moko epuis coup moko nosalaka 30 minutes okiti na yo siko so okuta so mwasi no akutai na mobali lokwa Kamalov vraiment mwasi no akima ndako te parce que nayebi basa mobali ebele lelo bakoma okima ndako likolo ya bord likolo ya mbeto gaucher likolo ya mbeto gaucher ebele bakoma okima vraiment bakoma okima bandako na bango mobali yo kanisi mwasi ake Turquie yo kanisi mwasi ake Chine nzoka mwasi aza na ye awa akima ndako azwela Kamalov appartement babeti 2 mois bazosibanaka ntongo butu moi butu yo kanisi mwasi ana Dubai na Chine nzoka Kamalov asani akimisa ndako mpona nini ayebi kosibalia yango wana ntango omona te ozosiba mwasi na ifo komisa ye ifo komokomisa pa mwasi mpenza koma mika mpe koexplike biso Kamalov eza mibali misu bayebaka kokarese mwasi libele te mibali ebele bayeba kokarese mwasi libele te omoi yazwi libele nyonso tu adungi yango na monoko lokwa moto azolia soki eloko nini tandis ke omonaka ntango tofi banini oleka ye ntango tofi babonbon normalement mobali fo osiba
il faut fibre penza mwasi bel et bien l'esprit bien pour le sentiment mais quand on peut expliquer oh les ana camarade na mo bete na lisolo asana mobali wana ayebi atandi ba fibre ka mwasi bel te mais quand on peut expliquer pour na émission oyo na rotindele pe ba bien na oyo plata dina dynamique eyebisinga bina eloko moko esalinga bien mosusu bato baza partout kolanda biso esala bien mpo bakomprendre libele eza te yo monango bude mpo kotia monoko nyonso po sentiment pende ezalaka bina ya kosimba sentiment mpe ya mwasi libele kokota na monoko nyonso te naokende na osongana me nakutana na mwasi moko boye na vie ayebisanga bina kama love en tout cas pena mobali oyo nani na ndako mpenza kosibanga te natuni po ani nayebi te nayebisi eyaka nao na mekao nabete ede kuna libolo moko na mifuni nayebi te nakoki na mosika te me tozongi wana mwasi mpenza sentiment na ye eza te wana ndokotaka monoko nyonso libeli na bindango lokola dina dynamique nde alobi tozongo lokola leka ye lokola soni kosimba te donc mwasi aza sentiment moto libeli wana eza eloko moko boye fo ezalaka na moke na monoko nao mosusu lolemo na oso eza wana nde sentiment ya mwasi yango kimia ya mwasi nyonso eza na tendance sentiment avant to passer rapport sexuel esingaka nao sentiment eleka nao ya mingi ya to eza te kiyakende namonaka bamibali mosusu kobeta mwasi tya boye soki omoni apa matio wana akoumela te so omoni pasali boye akoumela te donc mwasi mpena aza libanda soki tendresse sentiment oyebi te eza mima pasi mingi Comme alors, mais qu'un peu expliquer biso par rapport à nini mobali façon nini mobali akodi ko sise moi c'est du parce que mobali belé hein au monde ngapani na za moi ça na sentiment chérie s'il te plaît c'est mon ma pensa mangwana sise wana na mukali sise au sise Laurent Taba azolia nzunga pour dina dynamique na sepeli suna ba wana ba question kitoko o bena bato ba walanda biso fo ba yoka ezala ba papa ezala ba mama ezala ba jeune garçon ezala ba mena ko sepela bena basi o bena ya libala ya mususu mwasi mususu ko fanda ulanda kabiso esala bena mwa bien ngina lobani niboye ko zamote ezate lokola ntsuma pundu okotisi ko mususu ekanga matona mona ko esimba te tozalaka na eloko tolanda wana na sia ndeti kosise mwasi esana eloko babengi desu efani na kati ya nzoto ya mwasi elengi to efani wana te mwasi fo asentir bongo ezofiba eloko ya se ya mwasi aolela te omona osala mosala punda eyali na dynamique fo mwasi mpenda ya komi wana fo asentir elengi oyo ayokango nano te na vi na ye esala ye mpe bien ye moko asentir donc elengi wana nayebi te ndenge nakomisela yango basi po ndeti soki nakomi wana ndeti nalinga mwasi avexe deux fois na pangosi na wana oyo avexe nazwi su deuxième na bandi kosise lisusu so namoni deuxième akomi wana nde nazwi makambo na wana kofanda ya mosu 4 heures du temps nikola mwasi bapapa balandi bamama balandi boyoki ndenge kama love oti koexplike papa ndenge nini okoki kosise mwasi libolo moi ça za mwasi no yoki nkele kwani faut penser tant aussi c'est penser mwasi no kande kama love oti koexplike biso mwasi na kosise pamba de a versé 2 fois toka libuso averse bopangosi bandi soko continue kosise averse après soko bandi ndeni bandi kosiba mwasi siko neti mibali mosusu vraiment bakomisa apenza basi te au moins boso matika likolo ya mwasi bo après 30 minutes akiti akatani opema je suis fatigué boye averse conseil nini okopesa conseil na bopesa na bamibali ya bongo baya nanu bakutana ata na biso nanu toyebani sekele nini tokoloba eza nango kisi te biso topesaka kisi te oyo toza te oyo soki ndenge nini te ya mosu na koyebi biso na régime ozana ya mosu eza bien te fo changer régime fo ke nango me nakoloba nini mwasi ndenge aza mwasi esenga bapenda kolinga te soki olobe mwasi omona mwasi afandi bwa otala
oza moto akokufa omonaka mwasi amoni mpe ezosala ngo eloko te oyo ozodobe mwasi awatala boye ozosala eloko te mwasi fo azalaka ozodobe mwasi fo azalaka na bacri baku epesaka elengi ya sentiment ya pasi oyo mpenda ya pasi elengi nayebi te papa tikako nayebi te so mwasi yaacila obongo okima mpena fo ezala no na motema mwasi mpe ayoka elengekela bimi na mobali oza na frappe coup de frappe tobengamo coup de frappe seki babipa kamalove mpenza kote wana kote masolo mbeto gauche vraimen asala bajete bosentir bacri oyo kutu oyo bamama bimisa chéri s'il te plaît tu me fais tellement du bien bamama batango mpe so mobala ansi bobien faut bimisa mpe baexpression ya sentiment ti yo ozokangaka motema ozomela vraiment ezala te merci beaucoup vraiment na balandi émission ya boye bozwango osi wapi kana Aigle World TV babi Aigle World TV babi chaîne ezopesa makambo na kati ya Aigle World TV bato lokwa bakamalove babi professeur ya mbeto gauchi oyo azolakisa papa ndenge nini bakobeta 7e kuna na loketo bon je salue encore babi mon président Kashumani depuis Luanda babi nzambe mbeto gauchi mosusu ya Luanda ye wana babi 100% love le fondateur ya 100% love s'abonner massivement s'abonner vraiment massivement babi Aigle World TV nde makambo monde de la fin vraiment liloba na ya suka neti conseil okoki kokabwana na balanzo baolanda biso conseil nini okoki kopesa bango mpe mwa salutation ya suka na balandi baolanda nga na kosepela bina mingi tozali ya bato toyebani dina dynamique bemisi biso lisusu na baloisir mo oyo esali biso kitoko makasi mpo mokili emona endima mpe yeba nini ezoleka nakopesaka na babote na bato baolanda biso po ebele batelemaki mpenza bayoka biso bayoka sekele oyo ekota bona mato esala bango bebe okobosana te na pisika babote na bato baolanda biso ebele naza na eska madezo ape pembeni eza na jojo basheri na sheri sefu mwasi kitoko nabosani te lisusu yo moko lisusu moto ya makambo ozopesa makambo nakosala ndenge nini sa yo mpena nga na koviva merci beaucoup balandi babi kamalove mopesi makambo mobali ya pembe abengana bangungi na ndaku babi kamalove mobali ya pembe abengana bangungi na ndaku boyoki kande kamalove otopesa makambo ti botungisama te oyo kamalove tozwela ye wapi numero ya kamalove ezaka na se ya baekran na bino wana numero ya kamalove ya WhatsApp ezaka na se ya baekran na bino wana bobenga vraiment ebele bokozwa kamalove oza swat na États-Unis kamalove nana posana ya tindeleka invitation passeport billet makambo nyonso visa ya koya kamalove nga naza na Rwanda nozondeli nana poso sibanga nga basibanga kala yaya mosibi monene ye babi moto asimbi mpe histoire mbeto gauchi ye oyo bosabone ebele bozala vraiment ebele bosabone massivement esala yanga mpenza bien so tala émission vraiment surtout avant tala émission vraiment s'abonner esala yanga kitoko makasi bino mo boyebi ka dina do emeka ndenge alela bino ya trop sa bino non vivre te Sabino vraiment non vivre te bo benga ebele bozala branché na likamono loba pona bino bino bato bo finga soit disant banani oyo notanga na bino kombo te poso notanga kombo bino ezoko nofula bino soki soit disant mwasi mobimba soki ya intel asala émission à sans tabou mwana oloba na nga na bana nga te naza na femme célibataire na femme libre bino bao bozopota kombo na nga buzoba ke mwasi tolinga tobala sala ba émission sans tabou en tout cas vraiment attention
attention nana conseiller juridique na ngai azali na kotanga kombo na ete oyo aza moto ya mibeko na kotanga kombo ne pa apamba te so bokontinue lisusu kofinga koloba n'importe quoi mpona kombo na nga kosala sans tabou eza mpona koede bato lokola mibali bayeba kosiba basi na bango bien te lokola nde kamalove auti koexplike mama mosusu aboti mwana na ye azala soni mpona koexplike siko biso nde tozosala bo tosunga bandeko toexplike ekomi eyo tozosala émission satanique. En tout cas vraiment respect belé toza bana batu toza baleki ya batu toza pe bayaya batu. En tout cas respect belé. Je salue premièrement mon boss depuis États-Unis d'Amérique babi na kati ya Dallas babi mobala mbinga ya maneke zala yo merci beaucoup non ça peut ba merci belé na Montréal zala yo taka ba fidélité olongo musika bandali tilemba osala émission eza pamba te efa zalaka ya yo ya kati merci beaucoup.